Sankara de Kuta na niveau ya Londres. Azana Londres penana kati ya Londres. Batia oyo, batia bilobela na réseaux sociaux. Bofingi Sankara, bofingi azama malhonnête azaso azawana bo attaquer face à face nangi mabino. Ça quand même mokonzi yewana Sankara zana poto. Mais vidéo oyo je voulais juste à intervenir na makambu oyo batu bazako continuer ko finga Sankara. Bozo finga Sankara jusqu'à bokomi koloba bolongoli si mouvement, balongoli mouvement. Je vous dis que il faut bon comprendre le temps. Bino soki bozo continuer na ko finga ka. Batu misutu bazo changer, bazo yekola ko changer. Ba série Sankara zalai ko finga batu. Na lelo tant ils ont changé, bana ya Sankara bazo kola, a komi na bana bana mikolo ba université pe ba kokota. Mais a komi ko raisonner lokola papa. Avant ya na réseaux sociaux, il faut réfléchir. Totu na na no mituna entre ngana bino, toza la sincère. Fali afinga nani na réseaux sociaux. Ngana nazo lazo défendre falité. Est-ce que Fali afinga pena fe fuera sone boy na réseaux sociaux abi yo boy na boy. Faire gola on ngana supportaka. Yé quand même a sala vidéo bien asenga pardon, mais a sala ba vidéo ya komanke wera, a sala ba vidéo ya komanke kofi. Bien que asenga pardon quand même yé a sala yango. Me fali pou pati lelo nanu afinga te. Akole kana ndenge ya skitch akotinda pe bato. Me yé nanu atikala ko sala vidéo ya kufinga bato. Sankara de Kuta oyo bino boza kufinga. Boza ko le qui satan a bino pamba na loba ki ngone mission ça fait deux jours Sankara de Kuta za niveau na binoté boza ko finga e matin midi soir aza niveau na binoté botana ndeko na biso kindingu muze kindingu le loko mi ko finga bat fasoza za ko finga Felix Wazekwa fasoza za ko finga nani aza ko finga Fali bino bagola bozo sepela na makambo wana bozo sepela toujours na ko finga ka il faut ko changer système ya ko sala makambo. Lobata mutu na ndenge moko boye. Tala faso oyo ba batu ya Fali ba lobaka indirectement baza ko kretche wana ni fere gola. Bino sika bozo linga batu baza la kana réseaux sociaux lokola bakindingu. Baba nda kufinga ka batu. Baba nda kufinga. Men esprit ya bieto lobanto lobate. Soki Sankara de Kuta lobi aza kamarade ya Fali. Wele problème. Aboy kofinga kamarade, aboy pe kofinga feri. Pourquoi bino bolingi Sankara azonga mak azongela makamba kofinga kabatu. Amoni ke trop c'est trop ilana asena kofinga batu. Akoleka na na télévision soki alingi kosala makambo na ba bez. Aleki na na réseau na télévision. Boza ko forcer mutu ake ne kofinga mutu. Donc c'est lobino ba wario ba golo soki Sankara fingi afingite aza susu Sankarate. Système eza ko changer. Tango mususu code bimike afinga te aloba eloko te afanda kimia. Bino sika balobaki, bino bawa bolobaki Sankara balongoliye. Sankara za na Londres. Bolobaki Sankara za soki boye na boye. Aza na Londres. Faso Sankara za ko sala makambu. Aza ko sale la makambu na ye. Boza ko mona. Soki bo cheli penda batu lokola ba piroje ba soki mosusu wana oya mela mela ka baba oza nani soki nani ki papi le presse soki bo cheli bango motema ke bango ba ko defendre fere boza ko se tromper parce que bango na botala na wenge ndenge bazalaka botala depuis kala depuis baza na wenge pendant combien de temps combien d'années bosi bo mona bango ba ki atana Turquie ya pamba. Bosi bomona bango bake ata babimika na Congo wana bazalaka toujours wana mais Sankara bimaka toujours Sankara zalaka kwenda vutuka. Ba oyo boza ko tia bota la faso bota na no papi le prince bota papi le prince yeba na kolobela fe bota la batu balobela ka fere na Congo ngana zamu na sepelaka na musique ya fere mais ena za ko mona faso boza ko memela makambo bozo lukela fere probleme lisusu. Ba polemiki oyo fere azalaki na kati. Azana posa na wapombia ba polemiki wana te. Fere gola azana posa ya koevoliwe na makambu na ye, na miziki na ye. Soki ako beta, bersi abeta.
bino bo boza ko lekisata ko finga Sankara bo fingi rebo naza ko tuna bino question n'est-ce pas que zana mutu moko tamu soti ko kosa ke fera ko beta bersi date za wapi bola kisabiso ba preuve parce que ya fali poupa bien que aza malhonnête bien que aza bo chanteur été bien que ayembaka kitoko te aza musicien ya live été mais date na ye ezana yu arena kuna fere batu bazako kwanture yo er moko bazako kose la ko makamu yona no lobi makambo ya yu arena te batu bazako memango bazako misango polemique bazako tia na kati ya defi oyo ozana fe vere na minicho okoki kobeta na yo yango mais fo likambo salema na ba norme oyo esengeli professionnel la sala botika komema fere gola na ba bêtise na bino ya baloko botika ba polemique oyo komemela fere gola makambute fere na vie na ba yokani Sankara bino selo bino Sankara ka kufinga mutu pourquoi post ce n'est pas parce que fere na wera ba yokani nde akokoma ennemi ya fali poupa il faut que coach il faut que tu ba dimension mutu oyo ko décider ko sala ba bêtise ezan Sankara ye a décider ko lobela kaka bolamu ya fere bolamu ya fali bolamu ya wena sori ya décidé bino soki boboyi bolamu oyo fe nani Sankara de kuta ko sala oya ko loba ce ne concerne que vous bino se bolingi ko finga kapato ye amoni ki tanga ko finga seleki aleki na akomi na makamu mususu kindingo za wana bof charger kasi afinga ta fali bos depuis que baba koma ko finga fali depuis que bino bokoma ko finga fali na ngai na soki kindingo wana est-ce que ma finga wana eza ko changer ba date ya fali est-ce que ba date wana ma finga wana eza ko changer musique ya fali est-ce que ko finga wana eza ko changer ba écoute ba streaming ya fali la vraie chose eza oyo bino ba golona za ko ebisa ka bino chaque jour boza la n'esprit ya ko sala promotion soki boko sala na groupe ya ko sala moyenyo so bosomba ba CD bosomba fali botoyoka ba audio na ebi maki deja ke batu baza ko sala nini réunion po basomba ba CD baza ko misa mbongo po ba sala likelemba po basomba CD ya fali basala yango pourquoi bino ba golwa boza ko somba yango te bozolo ba ezala naturel de na ki naturel wana musique ya lelo ete kama kana ndenge ya kalati il faut bozala na système ya koteka mutu na bino il faut bozala na système na bino kaka ya komema faire gola de l'avant botika ba polémique ya kofinga parce que e komemela faire gola loko te et puis so bomoni bien depuis polémique oyo e bandi déjà ezako diminuer mu pepe ya pale ya sa de martyr ezako diminuer mu pepe ya francophonie ce qui peut boumeli boebi ke makambo ya faire de temps en temps e umelaka ce qui e umeli e ko ya ko sala moi eloko boy mais na menicho par exemple dynastie de directement fala ke bim parce que yangonde il fala ke accompagner makelele ya stade de martyr makelele ya francophonie dynastie dende album oyo ko accompagner makelele pour makelele kitate etika lawana il fallait abimisa yango mais nga nazamu tu ma directeur ya marketing na yete nazamu tu nasala ka promotion ya fer ite mais soki nazalaki mutu akosala ba promotion na marketing ya fer nde na ko proposer ye na chaleur ya kilelo il fallait ki dynastie ya mibale déjà ebima po na continuité ko garder continuité ya moto wana ko garder toujours nini cap ya succès oyo fer azanango dynastie de wana ezalaki eloko ya ko faire continuité ya makambo wana mais comme nga na za mutu simple na za ka molobeli ya na za analyste ba tu ebele baza ko senga nga ni numero ya fere ba tu ebele baza ko benga nga juste po na pesa bango numero ya fere soit na contact na connecter bango na batu ya fere na ebi mutu ya fere ata moko te na ebi pe numero ya fere te na solola na fere ça fait temps 2 ans et na et demi na solola na batu ya fere ça fait temps 1 an et demi nga na kata relation na bango parce que ba diktaka mutu makambo ya koloba mais moi je n'aime pas être dicté parce que chaîne za privé eza loko na nga soki oza na posa ya fere gola nga na ebi numero ya fere te batu ya fere nyonso na efasa numero na bango na zalaka na numero na bango te
nandenge ya mabete, c'est ça la réalité. Alors soki bolingi ko somba, bolingi ko supporter, ko soutenir ba œuvre à faire égola. La seule chose au boko sala, bino ba gola au bozaka, bozana likukuma. Boke ne costumer ba nzembu na ye parce que na minute oyo chaleur ya faire égola ba kisami. Bo streamer ba nzembu na ye, boke ne ko télécharger o ya na posa ko télécharger nzembu pona ko soutenir œuvre et artiste. A télécharger ango, bo banda ko yoka yoka ango, epesa pe visibilité. Visibilité adversaire à faire égola, autour de vous, vous fali. Y a yeza makasi. Pour que ne pas comme un niveau wana, et que senga pena bossa la promotion, y a qui l'élo, ba promotion digitale, ba promotion y a techno, y a marketing y a qui l'élo. Wana ko sala moi tout, et ko sala, et ko même penza faire égola na dimension likolo. So qu'il faut qu'on utilise ba Google Ads pour na ko sala promotion, bossa la yango. Parce que fallait à sala yango, pourquoi pas faire à sala yango te, pourquoi pas? Wane za point de vie nanga et ça n'engage que moi. Toujours Gilmas. Bon partager vidéo, bon s'abonner. Nga nasukeli awa, tokutani na vidéo moussous.